Bandeko babolingo mbote na bino baibo mesana kulanda chaîne na biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo mesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo mesana kozela mokolo na mokolo pona ko talisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli ba. Rosalie Lokosu na zui responsabilité monene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotalisa na peuple congolais vérité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail totombola mongongo pe toloba tolakisa bango bosolo po ete mboka na biso ekende liboso po ete ba peuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandiko babolingo mbote na bino baebomesana kolanda radio Zoomelmail. Bandiko babolingo lelo tozali na esengo mingi pona ko présenter bino ba émission na bino bomesana kolanda mokolo na mokolo pe lelo ezali mokolo oyo tozali na ba sujet ebele oyo tokolobela bino na émission ya lelo kasi ya mbote to banda tokoyebisa na bino ete na bandeko nyonso tu oyo bayebi ete mokolo mwa samedi ekozala milulu minene oyo bana nyonso ya PPRD ozala membre ya PPRD ozala pe mote ozali na kati ya PPRD te mais ozali ko supporter Joseph Kabila obengami bongo po ete samedi mokolo ya le 19 na 13h tokokuta na biso nyonso tu pona ko marcher pona ko lakisa soutien oyo topesi na président na biso Joseph Kabila Kabange pe tosengi na moto nyonso oyo ayebi ete alingi koya azali na besoin d'information ebongi malamu kobenga Monsieur Adam Chalwe yende moto akopesa bino ba information nyonso ndenge nini milulu wana ekoleka pe makambo nyonso tu akoyebisa na bino. Yango wana tosengi na bato nyonso tu bozala ebele po ete tokotambola pona ko soutenir président na biso Joseph Kabila Kabange. Biso toyete pona ko finga bato toyete pona ko beta bato toyete pona ko perturber ba programme ya bato mosusu mais toyende pona ko tambola ko soutenir ko lakisa na mokili ete tozali ko soutenir président na biso Joseph Kabila Kabange malgré makambo nyonso ya lokuta oyo bato bazali kokosa mais tolingi ete mokili ba ete Joseph Kabila Kabange azali pe na bato to ba partisan na ye ba peuple congolais oyo bazali ko soutenir ba idée na ye ya malamu. Yango ete tosengi na bato nyonso oyo bakozala mokolo mwa samedi le 19 bakoma déjà mois avant po ete biso nyonso tu tokotambola pe tolobi ete tozali kozongela yango ndeko kobosana te sécurité ezali ekozala ya makasi po ete police asi azwi ba disposition na yango nyonso pe tokoyebisa na bandeko oyo nyonso tu bazali kolinga kobangisa bango ke soki boye tokosala bwendeko boyeba ete oyo ezali poto kokanisa te ke awa soki osali moto mabe likambo wana bakoki kolekisa yango boye sanke bayeba tina nini osali moto wana mabe ba oyo bazali koya na ba idée ya koluka ete po baya kobimisa mobulu bandeko problème eza te ba soki bakoya po babimisa mobulu baya babimisa mobulu mais bayeba ete l'état azali l'état lelo oyo bandeko mingi bazali koyeba te bazali kokanisa neti ete soki ou bien beti moto ou bien sali moto mabe alobi ete ngai combattant mais bazali kobosa na ete mibeko tango ekweyaka tango wana nde moto arezonaka malamu. Yango tosengi na bato nyonso boya ebele tokomarche tozali bato oyo ba partisan ya pe tokosala yango na kimia tokosala yango pona kotumola moto te mais pona ko soutenir président na biso Joseph Kabila Kabange.
ndenge ezali wana bandeko oyo nyonso tu azali na besoin ya kotuna information ebongi malamu ya kobenga Monsieur Adam Chalwe yende moto akopesa yo information nyonso ndenge nini milulu ekoleka. Me yambote tokota na kati na emission na biso ebongi malamu ete totika nano mwa spot moko oyo ekoleka ba image oyo bokomona oyo ezali kolakisa ete ndenge nini bandeko ya PPRD bazali kotenir na milulu wana pe bazali kosenga na moto nyonso tu aya ko assister po ete ezali bongo pona ko soutenir président na biso Joseph Kabila Kabange. Papa Botamba na banzi ete tiela biso ba milulu po ete bato batala bayoka message est passé pona ba oyo nano bayokite bazala informé pe bakoka ko se présenter mokolo mwa samedi. S'il vous plaît, Papa Botamba. C'est samedi 19 novembre 2011, à Bruxelles, capitale de l'Europe. Venons nombreux manifester votre soutien à Kabila Kabange Joseph, candidat numéro 3 à l'élection présidentielle, pour qu'ensemble avec lui, nous fassions de la République démocratique du Congo un pôle de l'intelligence et de savoir-faire, un vivier de la nouvelle citoyenneté de la classe moyenne, un grenier agricole, une puissance énergétique et environnementale, un pôle économique et industriel, une terre de paix et de mieux-être, une puissance régionale au cœur de l'Afrique. Naraïs 100% sûr. Bandeko ya poto, bandeko ya mokili mobimba, bandeko ya majorité présidentielle, batu nyonso bao soutenir candidat Joseph Kabila. Bako marcher na capitale ya Europe le 19 novembre à partir de 13h à Bruxelles. Tu veux que Sabino que tu marcher pour soutenir chef de l'État, pour soutenir Moussala Nyos ou Azosala pour le Congo, pour soutenir Moussala Nyos Azosala pour les jeunes, pour la Kimia. Tu crois qu'on marcher parce que tout le monde qui n'a yé Congo est liboso. Tout le monde qui n'a yé Congo zotambola elongo nandenge esengeli. Tout le monde qui n'a yé Congo zana Kimia. Yango to bengi Sibino Boya et belé na Bruxelles. Le 19 novembre pour voir que tout marché, tout manifester soutien à la chef de l'État. Naraïs 100% sûr. Ba mama yote ya Europe, ya Benelux yote, tuko tunanuita juu ya marche ya kusoutenir président wetu Joseph Kabila. Tukutane mukuye mingi kabisa, tusoutenir. Hatuwezi kushanje ekipe na ganye muende mukaone ma realization manjia bitu ingine itakuya hata Europe hiyo abakufanyaka yote siku moja njia manjia baisha kutengeneza bitu ingine biko hakuna wanatengeneza biko hakuna wanatengeneza pole alors tumope chance ya shiku ya kufanya tena hii miaka inabakia miaka 5 ingine amalize mabitu iko ndani ya roho yake iko president moya exceptionnel anajiprive na maneno mingi juu ya kutengeneza mwingine. Alors inafaa tumsoutenir. Ba mama mukuye bele tumsoutenir. Naraïs 100% sûr. Biso awa na compte ya majorité présidentielle toujours ça la marche le 19 novembre. Donc mwana na o azana Finlande, azana Allemagne, azali na Koblenz, azali na France. Azali na 4 Bruxelles, na Belgique, na Anvers, et pas une chose na Tibis, na Portugal, na Espagne, na Italie, oya yoki mbela oyo ya doyen, benda na pembeni, yaka samedi, futa tike na yo, ko bangate, yaka biso tozo na marque, tozo sala, pona ko soutenir chiffre 3, binama ko chiffre 3 lingolo banini, chiffre 3 lingolo ba. Donc, victoire sur victoire. Toko banga motote, boya, potango oya biso koki. Toto kumisa oya biso. Dans la discipline, pour tout le monde a motote, maki oto simba en 2006, maki tisto pasola tiango, basoso basiba bimi, basoso basa kutambola. Naraïs 100% sûr. Batata na mama bana Congo, betu kwa le 19 novembre, betu que ça marche. Marche à Beto, il y a que les femmes qui soutenir le président de Beto, Joseph Kabila Kabange. Beno Zabati, le 28 novembre, vote Yakeli. Beno, Beto Lombana Beno voté, chiffre 3. 3. Faso Basonika na impu ya Beto ya PPRD, Basonika ka 3 R.
donc bezaba raïs révolution na reconstruction donc beno voté chiffre 3 donc na kikongo batuba mosi zole tatu mutu ankaka ve mana yake mamu na beno raïs ke mutu mosi ya bien yani mesala kisalu ya mbote yani mesala vraiment na façon que bola beto vanda vraiment bola ya mbote beno vilaka avait le 28 novembre chiffre 3 Naraïs 100% sûr. Pour la paix, il faut voter. Il faut que tout le monde vote. Il faut que ça se passe très bien. Et ça se passe seulement bien si tout le monde vote. Naraïs 100% sûr. Om vrede te bekomen moet je allemaal naar de stembus gaan. Niet een beetje, niet een paar mensen. Maar zo alleen kan je vrede bekomen. Le 19 novembre, soyez nombreux. Venez nombreux à Bruxelles soutenir le candidat numéro 3 de la majorité présidentielle, Joseph Kabila Kabange. Naraïs 100% sûr. Donc, tozo benga batuni sur tout. Au bazana vraiment makasi ya kosala le 19, tozana marche à monene o eza pena tellement amotali chef de l'État. Donc, Raïs, bino tout. Donc, boya pena e belé. Talaka tout ali wana donc boya pena e belé. Tout ça la marche pour na malembe, pour na doucement, pour na tranquillité, pour na respect mon boya chef de l'État. Donc chef de l'État do senga que non et le tout est dans la kimia. Tout ba ta kimia to ba ta désordre d'été. Tout senga pena kimia ezala. Donc tout ça la marche wana avec visibilité, avec makambu tout ya Congo. Donc boya e belé on a lo ba nous boya bina dans expliquer bino, les angai na lo ba bongo donc boya pena e belé. Naraïs 100% sûr. Bandeko babolingo na banzi ete bino moko boiti kolanda message ndenge l'équipe boyuti kozwa déjà bonne note pe oyo nyonso azali na besoin ya kozwa ba information ebongi malamu ko contacter président ya PPRD monsieur Adam Chalwe yende akopesa yo ba information nyonso. Bandeko babolingo sikoyo tokoti bongo na émission na biso ya mokolo ya lelo oyo tokolobela makambo misato ya liboso ezali bongo arrestation ya Rex Kazadi ya mibale ezali bongo parisien refoulé oyo boutaki kotala na babilili oyo makambo alobaki to retenaki mwa quelques points tokolobela yango lelo pe ndenge nini Joseph Kabila apesi valeur na commune ya Kinsenso esika oyo bato bazalaki ata kotia miso te pendant 32 ans commune wana ya Kinsenso ezalaki commune moko mabe bandeko ezalaki soki mbula ebeti bandeko bato ya Kinsenso ifo bakende vacances na matete na tango ya Mobutu bino moko boyebi yango soki kaka mbula ebeti bato ya Kinsenso bake vacances na matete pona quelques jours po ete mai wana ekite asima bazonga na bandaku na bango mais lelo oyo Joseph Kabila apesi esika wana mwa valeur pe atongi nzela bandeko bandaku kote ya Kinsenso lelo ekomi na mwa valeur soki okei koluka ndaku na coin ya Kinsenso ndeko il faut obomba bantuku na yo po ezali lisusu te ndenge ezalaki ete o ba maison cadeau ozozwa yango na baba prix te sikoyo na Kinsenso bandaku ezwi valeur. Pona kobanda tozali kobanda na émission ya tozali kobanda na sujet ya Rex Kazadi o etali arrestation na ye. Bandeko babolingo na kosenga na bino émission oyo bolanda yango na bokebi nyonso po tokolobela bino ba makambo moko ezali très important. Bandeko babolingo tango ngai mama Rosalie to papa Roger tango toyebisaka bino ete ndeko soko oyaki na poto awa koluka vi na yo oyaki koluka po ete osalisa libota na yo talela kaka bit oyo oyelaki na poto pe sala projet oyo oyaki na yango po ete okokisa posa oyo yo etindaki yo olongwa na Kinshasa po ete oya kovanda na poto. Kasi soki komi kozwa ba makambo oyo oye kokutana na yango na poto komi kokotisa yango po nini bazali kokosa bino o bateki mboka na biso Joseph Kabila azali Rwanda ba makambo ndenge na ndenge ndeko ozali ndeko mitia na libulu sanke omiyeba bandeko babolingo
na ko faire raisonner na no bato mosusu oyo bazali kolanda makambo na ndenge ya loyenge na ko faire raisonner bango. Lelo soki otali malamu bandeko okomona bato mingi bazali kosala makelele bimaka mboka uta na tango ya Mobutu kala. Soki potali na bangunda na bango makambo baloba na kati baloba pona Mobutu baloba pe pona Ngwanda. Accusation na bango ezalaki contre Mobutu na contre Ngwanda, donc na bato nyonso tu oyo bazalaka na kati ya gouvernement ya Mobutu. Pe yango pe pesa ete ba mosusu bazwa ba mikanda ba vanda awa ba misusu pe ba changer ba nationalité. Mais likambo ya kokamwa bandeko eloko tozali ko comprendre te ndeko tango yo ozalaka na Congo na tango wana Zaire toloba nano époque ya Zaire tango ozalaki na Congo na époque ya Zaire na mboka tango Mobutu azali na bokonzi tango yo tangi bakelasi na yo po osilisi mosala ozwaka te. Dans l'entretemps, gouvernement na biso lelo bakomi kobenga ba kamere ba paya bakengo wadondo ba paya mena tango wana bazalaki kozwa bako pesa ba poste ya kitoko ya minene na ba paya wana oyo bango bazali kobenga lelo ke olie ba pesa yango na bana mboka boyebi bato boni na tango ya Mobutu basilisaka bakelasi na ba diplôme na maboko me ba chômeur baza kovanda kaka epai ya baparent mpo lelo bato mingi bakomi ete Joseph Kabila azali koloba likambo ya ndenge nini biso bato tokomi mikolo toza kovanda epai baparent afingi bino te azali koloba nde likambo ezali réel parce que ezali normal te moto koki kozala déjà komi na 40 ans 45 ans azali kaka epai ya baparent na ye non jamais. Alors ba effet wana nyonso tu il faut kotalaka yango lelo po ete ezali ba effet moko Mobutu nde moto atika yango. Alors ndeko tango yo kimaki obimi mboka oye na poto awa olobi ete Mobutu asalaki yo bo Mobutu asalaki yo bo okomi ovandi awa tango yo ovandi awa olobi na ye koluka pe vipo na salisa libota na ngai lelo oyo ovandi na okimia ozali kosalisa libota na yo omona kaka bato moko bakambaka mboka na biso pendant 32 ans oyo bazalaki ata kotala yo te tango yo ozalaki na Congo koluka vi na pasi yo tango mosusu famille na yo etakisaki lopango na katikati po ete yo ya na poto oyo ete lelo yo komi na poto wa tala kaka Ngwanda oyo abandaki kolinga kutu bangunda te oyo abandaki kolinga kutu koyoka likambo ya ba ngunda te awa na poto boyebi ba opération boni Ngwanda sali ya ko enlever bato soki ba reflet moto na aéroport anjili bazuyo ba memio na AND ba enlever yo Ngwanda zalaki kolinga kutu koyoka makambo ya bangunda te mais lelo ye awa akomi ko manipuler bato na makambo ya lokuta lelo komi si bangunda ba camarade na ye ndeko kalisa ba pasi yo monaka pa kanisa ndengo tambolaka na lipapa nyonso esili pona koluka kaka mbongo po oluka moyen ya koya na poto. Po ete soki totali malamu bandeko oyebi bato boni bazali koluka lelo banyata na poto bazali kokoka te me bazali na ba moyen na bango yo kutu tango mosusu ozali rien na miso na bango mais Nzambe apesi yo chance okomi na poto kanisa ndenge ba pasteur bamonaka pasi na série wana mabolongo na se kobondela po nzela na yo efungwama na tango wana ba pasteur babandaki kobondela Ngwanda azalaka ministre ya défense Ngwanda azalaka conseiller ya Mobutu mais otikalaka komona teke Ngwanda aya na libota na yaloba ete amwana na bino azali koluka pe mbongo banini tala ngai ministre na pesi mbongo po etakende koluka vi na poto bomonaki yango jamais mais lokola azali male lokola baye kokimisa bango baye na poto Ngwanda moni ete soki na vandi kaka boye mo ete Ngwanda komi kobota ba histoire ya lokuta pona kotia bato na mitu ale bango na ba mobutiste o mosusu bazali ya basali front commun bakomi kokotisa ba septembre na bango na mitu ya bato mosusu oyo bazali ba cerveau faible bandimi pe balandi bango mais bato ya mayele ti lelo balingi kutu kokota na kati na masolo wana te po bayebi ete ezali ba masolo moko ya ba montage surtout bato bazali kokende na Kinshasa. Alors ndeko bakomi ko utiliser yo pona koloba ete
ah tokende kobunda pona mboka bandeko bazwi pe kombo ya monene babambi yo o combattant yo po ndimi ozwi kombo wana olati yango. Alors tokolakisa bino sikoyo ete bato wana balingi bino te me bazali ko utiliser bino po bosalela bango. Ndeko nakoyebisa bino boye boyebi Rex Kazadi azalaki moto oyo bino moko boyebi ndenge nini ba combattant bazalaki koloba ete ye kutu asolola na Sarkozy. En tout cas ye penza ye ndenge azali wana deux fois te ye penza Sarkozy ayokaka ye azali intouchable ye bakosala ye eloko te. Pe bomoni ndenge nini bato nyonso tu bazalaki kaka kotala kaka Rex Kazadi Rex Kazadi. Mais lelo oyo bandeko nazali koyebisa bino ya solo tala Rex Kazadi azali na prison bafieta ye. Depuis bakanga ye na prison bandeko vrai face ya ba combattant eyebani. Depuis bakanga Rex oubli total. Ndenge ezalaka kaka omona kaka sango bazali bango na bango nanu na kati na ba mouvement na bango ndeko analingaka yo mingi ya bolingo boye. Mais tango ekomaka ete moto azwi likambo nde omonaka ete sika bizaleli ya ba combattant eyebanaka. Bandeko nazali koyebisa bino tozwi ba information epai ya ba scorpion noir na biso balobi ete depuis bakanga Rex ozomona penza ke babosa na ye na ndenge ya kosakana te. Rex akoma meme soko abengi okomona azoloba oloba okomona air moko na tonalité neti moto alingi alela. Rex ye moko abimisa maloba oyo Rex ye moko abimisa maloba oyo alobi ete soki nazalaka mayele mbele nalingaki nakota na ba histoire ya ba congolais oyo te. Babiloko nyonso bozwa koyoka bato bazali kobima Rex na prison alobi ete il faut bolite kaka bo continuer nazali bien bandeko waya bandeko nazali koyebisa bino ya solo ba scorpion noir na biso bazwi ba information balobi ete Rex na kati ya prison zomona makambo na ye boye. Pe Rex ye moko aza kobeta masolo bandeko bafuite bimi ndenge Rex azali wana bandeko basi bakatela ye 10 ans na ye ya mobimba. Oyo information tozali kopesa bino ya vrai bakatela Rex 10 ans tango bakateli Rex 10 ans Rex azalaki ata na avocat moko te bandeko. Rex ata na avocat te bazwaki kaka avocat ya l'État bapesi bino moko boyebi avocat ya l'État agosala nini bandeko tango bakateli Rex 10 ans nde sikoyo ba combattant babandi kosala makasi pona basala nini ba sensibiliser baluka mbongo po baluka avocat mais bandeko ba cotisation yango pe bandeko mobulu ya likukuma oyo monaka ete baza ko utiliser bino mais tango komaka na problème omoni moto na moto apesi vrai face na ye yango na lobaka ete bandeko elingi koloba te soki bomoni bato nyonso bamibimisaka o biso ba combattant o biso boye bazali ba vrai combattant te bamosusu basalaka yango mpona nini kolakisa kaka na bato ete non nazali combattant me na motema azali na makanisi na ye. Alors bandeko topesi bino exemple wana ya Rex mpona kotalisa ete soki kutu Rex moto babandaki koloba ete akutana na Sarkozy alia na Sarkozy babeta masolo na Sarkozy oyo babandaki kozwa ye kutu lokola moto moko ya likolo tala lelo bakangi ye bandeko ezala ba Roger Bongos oubli total ezala bato mosusu babosani ye bandeko ndenge ezali nazali koyebisa bino ya solo po ete bato oyo balingi kopesa information ya solo te balingi kaka kobomba lokuta bandeko oyebi ete bandeko tango meme mwana mwasi oyo na kombo ya Louise oyo azali neti moto amelaka diamba soko otali misu na ye bandeko mwana mwasi oyo na tango akendeki kotala Rex Kazadi tango amoni eta oyo Rex Kazadi azalaki na yango bandeko aleli na kati ya prison ndenge akosakana te Rex Kazadi pe aleli bandeko Rex alobi ete bomoni donc bino nyonso tu na kati ya tango nazalaki na libanda bozoloba Rex Kazadi kotinda nga ba mission koloba ete salabo siko na komi na prison tala bazwi babosani ngai bandeko après avoir bakateli 10 ans nde bakomi koluka basala ba cotisation po ete balukela Rex Kazadi avocat donc Rex Kazadi ndenge azali wana azata na avocat ya malonga te
Louise oyo akomi okomona kolekaka na ba Château Rouge kotambolaka epai ya ba Congolais koluka neti basalaka ba cotisation bandeko tala ba makambo ya soni alo ndeko oyo ezali exemple sikoyo topesi yo sikoyo moto olandaka makambo ngulu olobi ete na mikomisi combattant mpona makambo ya Congo tala sikoyo Rex Kazadi moto kutu babandaki kobenga gros poisson tala lelo bakangi ye ba Congolais oyo kaka babengi ba combattant balakisi vrai face na bango ebongo yo moto oyo ndenge balobaka ete mwa ngungi moko boye oyo yanga kaka na loyenge boye mokolo bakokanga yo eke bakateli yo prison na banzi ete bakobosa na yo kuta ta moto akolobela yo aza te ezali basini ya nzambe azali kolakisa biso ifo tomonaka Congolais kolandaka makambo na loyenge te bino bokanisi bato oyo bazalaki ya na poto oyo babandaki koyoka ntango bakombata babandaki koloba balobi ete bakombata baza na raison boyebi ntango bakendaka na Congo boyebi ntango bazonga baloba nini balobi non makambo tomoni na Congo badiscours oyo bato oyo babetaka ezalaka yango te en tout cas Joseph Kabila na Congo aza kosala ndeko yango na tozali koyebisa yo tala kutu Rex Kazadi ndenge azali négligé sikoyo na minito azali kolia mbala na prison ebongo yo ndeko mituna sikoyo ngai soki bakangi ngai ekosukela ngai koma Rex Kazadi kutu baoblie yango na tozali koloba ndeko nayebisaka bino ntango nyonso soko oyaki na poto koluka vi na yo salisa libota na yo mpe pense na avenir na yo to mpe ya bana na yo tika kokota na makambo ya loyenge po ete bato oyo ntango basalaka makambo oyo bazali na assurance moko te oke lelo soko ozwi problème na kati na makambo na bango bakosunga yo a 100% bandeko baexemple ezali ebele tala mwasi ya Arma Tungulu mobali na ye pakotaki na loyenge wana oyo aye kutu mobali akei plus loin kokende kobamba libanga ti na cortège ya président tango mobali na akufi bandeko eloko nini bakombata balobaki te liboso ya mwasi na ye tokobosa na yo te mama antuka tokozala na yo banini me tango mwasi na ye azwaki problème ya 3000 euros na tribunal soki 2000 et quelque bomoni ndenge bakombata balakisaki vrai face na bango wisi aye na ndaku akomi kosinise ntina bana na ye ya mike bapapier bozomona ndenge niveau ya makambo ngo ezalaka bandeko ezali basini ya nzambe azali kolakisa biso bomonaka mosika bato bazali na assurance moko teke lelo soki ozwi problème na makambo ya kikombatant bakosunga yo ndeko talela makambo ya famille na yo talela mpe makambo ya foyer na yo ndeko nakolakisa bino sikoyo mwana mwasi oyo Louise ntango akendaki kotala Rex na prison botala sikoyo boyoka ndenge nini azali koloba boza komona kaka ete problème ya Rex ezali ndongo ezali likolo pe Rex azali moto moko mawa mingi pe oyoka Louise ye moko ndenge nini alobi ete bakongolais balakisi penza vrai face na bango babosani Rex Kazadi mpona kolakisa ete ndeko zala mayele kolanda makambo mpona loyenge te nalobaka yango ntango nyonso ngai mama ozali malgré bolobaka ete nazali moto ya liboma mpo Kongo ebonga ezali na babiloko te oyo bozali kosala yango nde moto ekobongisa Kongo te Kongo ezali ete oye na poto ozwi mayele oankese quelque chose après mayele na yo komema yango mpo opesi implice ezali développement ya mboka na oyo nyonso tu yo koya kosala na poto pe mayele okozwa okoki kokende kopesa ebele na mboka me mingi lokola baya bazali kokanisa ete kikombatant ndenge yango nde soki basali yango lobi Kongo ekomi développé me kivoyi oyo bino bozali kosala yango nde bakomema na Kongo ezali mawa pe pasi bandeko bolanda boyoka ndenge nini Rex Kazadi Louise alobaki pona Rex Kazadi pona komona ete sur quel point soki Congolais azwi likambo ndenge nini akomaka oublié sur tous les plans bandeko ezali mawa pe pasi mais tozali koyebisa bino bandeko bolingaka kotala pe kososola bolandaka kaka mpona loyenge te po ete bango moko bazali bato kaka mingi bazali kosala makelele wana liboso ya bakamera basalaka yango dans le but ke bayebi ete toyaki na poto tozwi te tika togangaka ntango mosusu gouvernement ya poto ekotyangaka bakoki kobenga ngai po ete nakende kozwa poste bino bokanisi bango basalaka yango mpona bolingo ya Congo
moto na moto azali na bentere na yazali koluka topesaki bino susu exemple ya Tshisekedi awa boyokaki ndenge abandaki koganga mpona bafemme viole banini ndenge balobelaka yango mwasi na ye azali moto ya ONG monene oyo ke toyebi pete ba evre nini yango asala deja na Congo tomona kaka ndenge akende na monsieur wechi na libumundunda ya ba Belge keyo akei na Congo po akende kosala ba evre ONG na ye mais ezala na Kinshasa atonga ta ba école te na esika yango apesaka ba aide yango toyebi te bato mosusu bazalaka ete aza na ONG mais akendeke na bamboka akomona apesi kaka mwa bamiete moko boye ale bambongo wana nyonso ye azwi akefi yango alors tala mwasi ya Tshisekedi na mobali na ye bake na este kuna esika balobaka ba mama na biso viole banini atikali ata komona ba mama yango amemi ata kado po aloba ete nakende kokonsole ba mama wana yango na tolobi ete bomonaka mosika hypocrisie oyo bato bazali na yango baza koluka baintere na bango mpo na kokosa bato yango na ntango bandeko na kosenga na papa Botamba tiela biso baimage boyoka ndenge nini Louise oyo azalaki koloba pona ndenge ba Congolais ba bosani Rex Kazadi pe Rex Kazadi ndenge azali wana milelo grave na kati ya prison. Ba image s'il vous plaît papa Botamba. Que ça soit financièrement parlant, que ce soit dans Makambutu. Nini ba ko sala pona ko soutenir Rex Kazadi moko na bango o bakangie pona ekolo. Ah voilà la invité to sala ki vidéo to lancer ki ba non to check numéro de téléphone. Mais tout le monde action tout le monde a 2 sœurs vieux Chélie yo moko pe bijou Caleston nous sommes qui wana Claudine pe a check na tanga ba comme jusque là na moni mutatie te nambo on na so qui na marche au Congo bimba ba chaki na pesa ki nini na sala ki mandat lelo pende na za awa na ye na sulpi bilo kana mbongo wana na tikelie en tout cas Rex aza pona Congo to sa gentité ba Congolais bozaki les premiers ya kotuna ke to aider ndenge nini to ko aider ndenge nini mais elo te so kanisa ki sana place à disengo ngala uti ko mona Rex na boyi ko lela pona baki na ko lela te na ozala plus fort que jamais pona pesa yi makasi mais Rex aki mutoyo aliaka mériter lelo ba aide na bino donc mati pene mati ngomba ti bani ko sopana mais elo mote na regretter nango merci ko Maluisa mais elo te so kanisa ki sana place à disengo ngala uti ko mona Rex na boyi ko lela pona baki na ko lela te na ozala plus fort que jamais pona pesa yi makasi mais Rex aki mutoyo aliaka mériter lelo ba aide na bino donc mati pene mati ngomba ti bani ko sopana mais elo mote na regretter nango merci ko Maluisa bandiko babolingo na banzi ete bino moko bouti kolanda pe bouti koyoka pona komona ete ndeko oyeki koluka vi na yo na poto continuer chemin na yo po ete bato lelo bazali ko utiliser bino bangwanda na bato mosusu na ba ex ministre ya Mobutu basalaka baliaka mbongo ya mboka tango wana yo zalaka ko souffrir na mboka bayaka te pona kosunga baloba ete zo mosolo kende na poto luka vi boyebi bino moko bapasi nini bomonaka boyebi ndenge boluka banzela ya poto na bakaskade bamosusu baluka yango na nzela ya babato bamosusu baluka yango na nzela ya makolo ndeko tala bapasi omona na ntango wana ngwanda atalaka yo miso te azalaka mpe kuta ata na besoin na yo te na ntango wana baministre lelo bazali koyebisa bino bamakambo batalaka bino ata miso te fami na yo nde moto ebundaka ntango fami na yo ebundaka mpo ete yo ya na poto babundaka mpo na biti moko yo ya osalisa bango mais lelo yo ye olobi ete okomi kombata ndeko nazali koyebisa ye ya solo nzambe azali nzambe ya basurprise bino ndenge bozali kokanisa ete Joseph Kabila esili mpo na ye nzambe akoki kosala ete Joseph Kabila pa zwi mikolo ebele na mboka na biso alors yo moto ofingaki yo moto oza koloba n'importe quoi lobi okozala sikoyo moto okobanda kosengaka bapardon mpo ete avozonga na mboka alors ke Congo ezali mboka na yo mpo na nini mpo ete ozali kofinga bakonzi ya Congo sans que o se rendre compte ekoki kotournele yo bandeko oyebi ndenge ezali wana nazali koyebisa bino makambo ya kikombatant soki bazali na besoin ya bato wana nde bomoni ete mon frère bazali ensemble bakokende bamarche mais zwa kaka problème ndeko nde koyeba ete ndenge nini bakombatant bazalaka bomoni ndenge
ndenge bapesaka titre ya monene epai ya mwasi ya Matungulu mwasi ya héros mais mokolo mwasi ya héros azwaka problème ya 2000 € pamba bomoni ndenge basundolaki ye mwasi yango akomi koloba ete wisi aye awa boyeboye babiloko moko ya bongo bakongole pata soni te moto bozwa kobenga mwasi ya héros bino moko bopesi titre bozoka ta soni te bozwi foto na ye botie yango na internet pe botie na numero ya compte botie na forme neti aza kolela on dirait mama oyo Ethiopie bandeko tala ndenge niveau bokitisaki ye bomoni mpona kolakisa bino ete bandeko makambo ya kikombata oyo moto na moto azali koluka intérêt na ye soki intérêt eza te ndeko bakoasiste yo te bomoni ndenge Rex Kazadi azali kokemba bandeko ezali wana kaka soki ndenge ntango mosusu lokola tolobi boye okomona bakoya kosala mwa bemission moko mpona badementir banini meme Rex Kazadi boyoki bino moko ndenge ebimi na monoko ya mwana mwasi na Louise donc baoublie totalement ndeko yango na yo kutu moto ozali moto moko bayebi ata yo te ozali kolanda kaka na loyenge keba mokolo bakokanga yo ekosukela yo mabe mpe tozali koloba ndeko ye moto koya na Belgique ozali koya mpona loyenge olobi ete nakende kosala mobulu epai ya bato oyo bakomarche mpona Joseph Kabila le 19 ndeko problème eza te mais police belge azwi mpe badisposition na ye kobosa na yango teke ndeko tango ndenge tozali koloba tango ozali koya kaka na loyenge keba loyenge wana soki tala soki bakangi yo oke na prison nde okozala kovandi boye obandi koraisonne loyenge eza nango problème te mais tango bakangaka moto komi sikoyo na kati ya 4000 oyo oke kokutana na baprisonnier mosusu bamindele mosusu bakanga bango kala bakoma na kanda bakomi siko kokonza yo kuna na kati ya prison bakomi meme kobeta yo wana nde siko koyeba valeur ya liberté na yo bandi kokanisa eloko nini etindaki ngai soki kutu mwasi ya Matungulu baza kolemba na ye mpona 2000 € yebongo yo soki bakangi yo nani akofutela yo avocat Rex Kazadi kutu oyo bakangi ye avocat baza kokoka kofutela ye te bandeko bofungwama bozwa mayele nalobi moke mais ete ya bino makambo nalobi bandeko mpo ete ezali leso monene soki ozali kolanda kaka makambo ngulungulu keba ndeko yo moto ozali na ide keke nakoya mardi nakoya kuna le 19 po ete naluka naboma mutu problème eza te yaka koboma mutu mais yebaka ete mokolo oyo bosala acte na yo mpe mokolo bakokanga yo nde mokolo wana okomona ntango justice ekokata makambo nde mokolo wana mokolo koloba ete en tout cas na makambo yango ya Congo naye komona sikoyo ke baitilizaki ngai lelo oyo Rex Kazadi alobi yango me bazali kefa Rex Kazadi alobi ete navandaka na ngai fallait pas meme nalanda loyenge na bino ya makambo ya Congo mais lelo naye kocomprendre bavrai congolais baza banani Rex abimisi yango na monoko na ye bomoni tala sikoyo bokomi ete po Rex bozwela ye avocat ekomi kosala tinsani moto akendeke na nini na Chateau Rouge kokota na bamagasin na kaye tolingi tozwela Rex Kazadi avocat boyeboy makambo ya soni bosalaka baloyenge me bozali organize te soki problème ekweli bino nde wana le bokomi kosutuka mpona koluka tala boza koluka avocat me na ide ya kosenga bambongo ya mabonza me wana eza bozoba ebongo mbongo yango ya mabonza soki bapesi bino c'est bien bozwi avocat kobanda kobunda bino bakobanda kofuta ntango mosusu chaque fin du mois ebongo mokolo mbongo ya mabonzo bapesaki ekosila bokozonga lisusu mpo bosengaka bamabonza yango na tolobi ete bozali mal organisé boza kosala bamakambo ya minene me bozangi bato ya mibeko to baavocat pembeni na bino mpo ete soki bozwi problème balandelaka bino ezali pasi mpe mawa bandeko babolingo sikoyo tokoti bongo na dossier ya un parisien refoulé mais nakosenga na papa Roger yende apesa bino sujet wana ebongo sima ngai nakozonga na kati na sujet mosusu oyo tobongiseli bino mokolo mwa lelo papa Roger napesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie pona kopesa ngai maloba
bandeko bino moko bouti koyoka ndenge nini mama Rosalie a éclaircir bien un sujet o etali bongo arrestation ya Rex Kazadi ndenge nini makambo esukeli lelo ndenge nini comportement ya bato babengi ba combattant et monisami lelo na mokili moto na moto a tiré leçon azwama mayele. Nazali kokota siko na dossier ya un parisien refoulé bandeko bino moko boutaki koyoka kotala ba image oyo chaîne moko elakisaki un parisien refoulé na Congo oyo ndeko alobiete azalaka na France alongwe France Belgique Allemagne oyo balakisaki na babilili oyo ndeko oyo abandaki koloba pe nyonso tu eke kotalisa kaka ke Congo ezali pays oyo ezali na pasi ba makambo ndenge na ndenge mais sikoyo biso tozwi sujet yango pona kolinga kofungola ba cerveau ya bato na oyo ndenge bato mosusu bazali kozwa ba information pona kolinga kolalisa bato pongi yango na tolobaka tango nyonso ete journaliste oyo na kombo ya kalala il faut alukelaka bato ba sujet ya malamu yaza komona neti ba sujet aza kolakisa na bato ezali ba sujet moko penza capital yango nde ezali kolakisa ete pasi ya Congo esika ezali non kalala ozali na ba sujet moko oke ezali ata na tina te bandeko mwana mobali oyo parisien refoulé oyo ake koloba ba makambo alobi ete non en tout cas ndenge ezali wana pona yaza komona ete soki ya vote Tshisekedi nde bapasi oyo yazali na yango bapasi na ye esili mais sikoyo na kozonga nano mwa moke nsima pona kokota na sujet ya mwana mobali yango malamu bandeko boyebi ntango ngai na mama Rosalie tosalaka ba émission soki tozali koloba ete ndeko oyaki na poto luka o apprendre ya mingi po ete soko kei na mboka opesa implice tolobaka yango pamba te tolobaka yango na tina tango tolobaka ete ndeko soko ye na ndongo ozali na poto a profiter o s'intégrer po ete intégration ekoki kofungolela yo baporte na makambo ebele tolobaka yango pamba te tolobaka yango na tina alors lelo sikoyo tokolinga tolakisa tina na yango po ete bato bamona bandeko mwana mobali oyo azali parisien barefulaki ye pe na video oyo bokotala bokomona ndenge nini apesi pesi programme na ye ndenge nini ntango ayaka na poto ndenge nini bambula asala na bamboka aleka bamakambo ndenge na ndenge alors bandeko babolingo sikoyo bokomona sikoyo ke ntango ngai ntango ngai papa Roger na mama Rosalie tolobaka toyebi eloko nini oyo tolobaka yango na tina tango tolobaka likambo ya intégration pe ko apprendre bandeko mwana mobali oyo soki botali ba mbula oyo apesi na mikolo asali na poto bandeko ezali pasi pe mawa avandi na poto tina ndenge barefoulé à apprendre rien bandeko pona nini ekamwisi ngai bandeko moto avandi na poto bambula soki 11 ans soki 15 ans apprendre rien tango bazongisi ye na Congo eloko ekamwisi bandeko olie ye avandi na poto na bambula na akende kopesa malgré ezongaki na Congo alobi azalaki na bambongo na ye bandeko boyoka malamabi azalaki na bambongo na ye mais na bambongo wana lokola aprenaki pe rien na poto donc a gaspiller yango kaka boye mbongo pe sili pe atikali wana na bongo vide parce que apprenaki rien mais soki apprenaki quelque chose na mbongo wana azongaki nango na Congo alingaki tamsu asala moi entreprise na ya mukepe na oyo azwaki akokaki ko engager même deux congolais bien trois congolais abandi ko lakisa bango o apprenaki na poto pe makambo na ye vandi mais lokola azwaki rien akosala nini bandeko botala moto uti na poto bambula ebele mais azali koloba ngo malamu alobi ete ntango nazongi na Congo natikali wana piaka mais eloko ebikisaki nga ami moko avandi kaka kuna na kini nde azwaki ye ainitie na bamakambo ya basoudir banini tala kaka moto avandi na Congo yo moto uti na poto na pays développé mais moto avandi na Congo asali tu apprendre yo métier pe obandi kosala métier wana omoni ke
yangala tango to lobaka te bande ko ndenge bozale botika ko salaire bo apprendre quelque chose alors que yemo to zalaki na avantage malgré zalaki na eloko te na maboko mutu na yo soki apprenaki quelque chose olingaki osala eloko ya munene na Congo wana pe okoka kozanga mbongo te parce que lokola apprenaki na rien yangala bomona etikali kaka bo bandeko azali koloba ete ba refule pona boye pona bo oui ekoki kozala pe ndenge alobi pona mukanda to boye te mais bandeko soko olandeli malamu omitu na sko moto asali soki 11 ans soki 12 ans na poto asali rien po ete makambo kaka ndenge expliqué na ndenge alobi ça veut dire que apprendre un peu rien bon bandeko il faut que soko bomituna ko refule ba refule ki est-ce que asalaki ba bêtise te po lelo komi kaka so ba refule oh non po mbila monaki ngai te nazaki na papier te mbila tanga kanga azongse ngambala moko bandeko siko tozali komituna yes quoi prendre rien à celle qui 12 ans est-ce que ezali tango mosusu ba bi de confiance kaka ya ba congolais te ou bien kende ko sala likamoro bo bakangie po ete ko ba congolais pe balobaka vérité te parce que ndenge naza ko mona la kaka modèle na ye ndenge azali naza ko mona kaka ete mutu moko asala kine kaka biyoma po muto ndenge aza ko loba ete naza na famille mobimba za ko tanga ba misu na Canada banini alors pona nini bandeko na ye batiki na Congo mbule ebele ba réagir te c'est que ba ye ko mona ete azalaki na buzoba ya toto asalaki ba buzoba baza ko linga ko bengi sa lisusu te po soki ba bengi sie ba moni ete ako continuer kana na ba bêtise bandeko bolanda kaka maloba moto azali koloba ezali ko lakisa ete même ko refleur ba refleur ki etango mosusu po ko mona ete ezalaki cause ya likambo ezalaki tango mosusu kozanga mukanda te ezalaki kaka ya ba bêtise oyo ba congolais basalaka ou bien akotaki na magasin adokoli quelque chose et lukali ya ba problème bakangi ya zongi ou bien salaki likambo moko kaka ya mayu ya bakangi bazongi sie po ba congolais balobaka nde vérité te mais yoka eloko moko azoloba po mona kaka ke aza pe na vérité te kati na ye azoloba nini ke a famille na ngai ya Canada bango kutu baza na kaka soki kaka na lobi kaka nga 2 jours kutu ebele na zongi mais 2 jours kutu ebele ozongi et bongo beti bambula ebele kuna na Congo baza ko réagir te pona nini po bayebi tango mosusu modèle nini oyo bazongiselaki yo yango na ezali mawa mingi pe pasi et bongaki kutu oloba kutu ke ba congolais ezala kutu ke parisien moko ba refule ki ye azongi kuna na Congo mais apprenaki quelque chose tango azongi asala te loko moko boye après baza kotuna lobi tala ngai nazongaki awa bamindele bazongisi nga mais ntango nazongi awa na oyo nazwaki kuna na poto na mwa maelo nazwaki tala bamakambo nasali awa banini mais tala ndenge nasa sorti tala eloko nasali wana kutolinga tobetelo maboko tolobi bravo mais yo ndenge ozali wana bazongisi yo okomi kutu koluka susu mutu Kinshasa akomi koapprendre au métier bandeko likambo kokamwa alors que ana poto ezali na bamétier ebele oza na occasion ya koapprendre donc yo oapprendre eloko te ovandaki kaka wa ntango mosusu ozali kaka mutu ya biyoma banini bazwi bazongisi yo yango na bandeko boyeba yango ete bakongole tofungwama tozalaka na baloyenge ya biyoka kaka bamakambo na loyenge te soki moto alobi likambo il faut koétudie yango tozali lisusu na ntango ya mobutu te oyo ezalaki kaka balobi toyoki sans toza kozwa temps ya koraisonne te sikoyo tokomi na temps ya koraisonne moto alobi likambo bovandi boétudie mais likambo ekomelaki moto mpona nini boyo neti ngai nazali koloba yango mbala moko soki nakotala bamakambo moto aza koloba soit disant parisien azali fainéant pe azali moto moko pe ayaki kaka na poto asali baloyenge eloko malonga te pe encaisserie tala moto mobimba moto nyonso ayebi ndenge nini na poto awa tozali kovivre vie pe ya pasi mbongo pe ezali pasi mais moto ya mayele soki azongi na mbongo na ye na Congo mais akoluka asala eloko moko boye mpenza oke emona na miso ya bato mais ye aza koloba bien nazongaki na mbongo na ngai ale tala kaka ndenge mbongo wana nazongaki na dépense yango esili et puis moto ya Kinshasa apprendre ye métier alors que yende moto akoki komema kutu plus mpona koapprendre na bato akini yango na tozali koloba ndeko ndenge ozali na poto aprofite apprendre quelque chose ngai lelo papa Roger ntango mosusu bato balobaka ye aza koloba boye ye bongo ye apprendre ni tala ngai ndenge nazali na apprendre mingi na apprendre mingi nayebaka ke lelo soki ngai natie makolo na Congo nakolakisa bato bamakambo ebele oyo ngai na apprendre en Allemagne mais ezali teke nakoki kosala yango publicité awa mpe moto lokola ngai ata ndenge bato balobaka Congo pasi bobo moto lokola ngai ata lelo soki lelo bakitisi ngai na Congo babiba ozonga na mboka na nazongi na Congo na oyo ngai na apprendre nakoki kokufa nzala te mpo na kosala nyonso tu ata na babiro ya baministre na
métier on va apprendre attends na bureau ya ministre okende ko sala ba misala na ko encaisser quand même quelque chose mais le col hier apprenant que l'autre côté dans la siko ya komi ko la bat ko betela ba discours la komi ko joie yango la siko to voter et ceux qui se dit ceux qui ont voté pour être situation dans la malamu banini ndeko ozali fainéant tika makele ozali fainéant ata le ceux qui ba tchi se dit oko sala na opé rien pour na mona ni ke na poto awa ozali no pe ka fainéant 11 ans, 12 ans, on va prendre rien, bazongi si on na terrain et comme que muta Kinshasa, a comme qu'on va prendre au métier alors que yo outi na ba pays développé, ezali pasi pe mawamingi. Papa Botamba, tiela biso babilili, toyoka ndenge nini mwana mobali azali koloba, ezali pasi mingi komona moto mosusu azali kosala ba déclaration sans que yemba ete, azali moto outi na ba grand monde yende moto ko kende na Congo apprendre bato pe asala makambo ya malamu mais akomi yona akomi ka au Congo pasi bo. Bon yesi ko tala siko, yo moto outi na pays développé. Outi na pays où on va apprendre quelque chose mais tala siko batu yakini, okeko kuta bango na monde ya pasi ndengo zali koloba mais tel batu yakini bazali ko débrouiller bazali na makasi ko lekayo kutu muto uti ba mikili ozo mona teke zali soni ya wana bandeko pona ko conclure il faut ko tala pona nini bandeko na wana za kolobo na Canada o boy bazali pona nini baboyi ko zongisa po ba yebi malamu azali moto ke tango azalaki na poto asala sala tango msu ba biyo ma famille silika yango na batiki comme punition azala na ndenge wana boyela kabiso ba masolo ya lokuta te boyela kabiso soko ndeko soko yebe tozali na ba makambo na oyo moko osali yango na ndenge na yo ou bien azali ya yo privé ko lingaka te ke koyaka okotisa yango pona makambo bana ko condamner ba konzi ya Congo atala ba konzi ya Congo amboka boy ndeko yo ye na poto en kesserie osali ba buzoba na yo siko komaki ke ozongi na Congo zo sanini ba konzi ya Congo nde siko obatisani ba s'occuper na yo po yo zala bien po yo nde mto uti na poto yangana to lobi ete bandeko bozo exemple ya mwana mobali oyo azali penza fainéant Papa Botamba ba image s'il vous plaît pour qu'en Europe nakena na 1980 non 88, hein. J'ai fait jusqu'à l'an 2000, donc j'ai fait dans les 11 ans plus tard en France. En France surtout, précisément là où j'étais arrivé quoi. J'étais arrivé en Belgique, hein. Mais en Belgique j'ai fait une semaine j'ai rentré en France. Et en France là-bas j'ai fait bout de 7 ans et demi. Après je suis parti en Allemagne, j'ai fait 3 ans et demi. Hein. En total en Allemagne. Alors vous allez refouler na année ni au na 2000 dans l'an 2000 en mois de mars. Ah, dans le mois de mars 2000, ça dit que depuis le mois de mars, Tilelo Boye presque 10 ans ou 11 ans après. Presque 10 ans, 11 ans et quand j'étais arrivé ici, na komaki na aéroport, na comprendre quitté na mona ba aéroport ya ba mindele eza na ngona biloko mo côté mais et chez nous na mona ka ba nini ba comment on appelle ça, tuyau, il y a ba mitraillette, et puis voilà quoi. Donc c'était pas un aéroport, c'était une place pas bien vraiment d'intérêt quoi. Vraiment. Année 2000, le mois de mars, ça là qui pour se retrouver en Congo. Qu'est-ce qui s'est passé après 11 ans yozala na Olibanda ya Congo? Yango na bisa vraiment boye mais c'est les journalistes hein mais c'est les presse na bisa boye et batuna biso oyo biso dozo recevoir neti ba chinois na ba moya lelo oyo un chinois qui n'a même pas de papier mais il habite ici à un magasin motomo azo contrôler été donc mboka vraiment eza vraiment bien té mais nous là-bas hein quand tu manques même 2 jours, il y a 6 jours, il y a poto, so bakangi faut ba refouler yo. Ça dit yo zangara moi 2 séjours. Ou sombara séjour té. Na sombara séjour té parce que moi biso que dans l'époque il y a Mobutu et par Mobutu ils allaient le loté. Ah ba no protéger non époque Mobutu. Ba non protéger biso té mais to kenaki en tant que parce que lui il était ici en tant qu'un dictateur. Et nous on était filés, on était chopé notre pays à cause des dictateurs quoi. Parce qu'il y a des dictateurs et puis bon voilà. Fandate, makambo belé yango na monique ba na ko garder biso Mobutu alongwe to comme na époque ya Kabila le père nde sikoyo batu wana esalaki ke non Kabila le père alongwe sikoyo komi hein le fils yango na monaki basalaki sikoyo tout. Moi je cache pas les mots. Sarkozy
Bekovoa. Hein? Bekovoa Zanani. Ari premier ministre intérieur de France. Chirac. Azalaki maire, il y a Paris. Non, maire, il y a mairie quoi. Mairie, ça veut dire donc non, quartier. Hein? Donc, Moutao supervisait quartier au Nyonso. Oh, il y a Chili. On comprend, c'était lui, il était le maire quoi. Mais après, Bandi ko seré bisotan Mobutu a Kei. Donc, c'est-à-dire, en 97, c'est-à-dire 97 déjà, Bandi ko seré bino. Bakombo ya bato cité wana. Voilà, Bandi ko seré biso parce que on a gagné au coup de François Mitterrand, Azaki toujours dans le pouvoir. Et on a commis François Mitterrand qui n'a pouvoir. François Mitterrand a changé qu'il va donner. Hein? Moto azana mukanda, te faut passer mukanda, attendre un immigré. Hein? Immigré, moto aye ko sala musala na mboka na bino. Va faut passer identité. Après François Mitterrand a oumela gide bango pouf a koufi. Et la koufi a tiki petit na ye Chirac. Chirac est la alors Chirac a qui droite. Droite c'est lingi ba immigré. Tina moya lelo je suis en train de parler ça. Même sur Otaranda connaît dans le bango. Je suis en train de parler ça. Droite il veut pas des immigrés. Ba lingi race noire au té. Au moni race noire oyo. Pour son abisso est très dangereux na poto. So va coûter on a quoi mon beta au bomayo. Voilà, donc, si tu comprends bien, tant que le président est remplacé, comme si on bengana Batu ou bazagi dans sans papier. Donc tout le bakeyo comme sans papier pendant une période. À l'instant contrôle les bandits, si quoi ils bazagi obligé ba bengana yo. J'étais sans papier tout d'abord. Tu as dit sans papier bah tu es belé parce qu'il y a même des Arabes qui ont fait 35 ans, bazon a mis candidat et banaka de séjourner. Nous tous on vit en clandestinement. Tu comprends ce que je veux dire? Hein? Biso to ba clandestin. Les batama na bino fino mo pasaka na katanda kukaka bato bato kozana wana. Ndenge redi ayemba donc otambula ekenge goluta nyao. C'est ça la clandestinité. Donc tant otambula mina coin otalibo. La police à côté obimi. La police à côté okimi. Ozomona mais siko biso awa na Congo. Tozongana mwa moke na Congo ba mama oyo bazoteka na Victoire o bateka ba kamundele ba makemba batumba mais toyebi ba carte ba West Africa ba West Africa toyebi ba carte de séjour na bango te ba yambula nini eza nini ba prolonger ba camion ba carte d'identité na bango wapi immigration nini o bango ba prolonger pour mboka eza nango bien te tozoyeba na bizote to mona ka bon voilà il a des chinois ici il a des des Ouest Africains ici, Bendiens, Belé, et puis Sénégalais, voilà, ce temps on s'est retrouvé à Kinshasa, en 2000, il a fallu que au salon d'activité, au bandelin TV à zéro pour se tuer pendant 11 ans. Où s'adapter à une temps commis. Oui, maman, pendant bien quartier 7. Pendant 11 ans, na poto no banda ouvrir na via batama. Non, on a commis na Congo, on a moni ba frère et puis nangi na mbongo nangai. Et puis je m'attendais qu'en tant qu'un Européen, parce que j'ai fait 10 ans, je suis de la nationalité française, mais pas français parce que voilà. Non, mais la nationalité française. Mais, awa, na moyenne bande konanga boye, ningi baza boye, ba santé moko ya bien te, ba batu moko neti ba diable, ba batu moko neti. On mieli sika na ba 2000. Na yesika. On ba santé bien te ndengona. Nous comprendre te bébé, personne na wuti. Boto batu minene ngamo munene mais na yiko mona siko batu moko boye ba santé vraiment il y a qui bien te. Alors pour na roloba vraiment au juste mboka na biso vraiment et rosa na bato ya ba santé te bazomo na mususu misisa na maboko mboka na biso ko sala te mususu to mona bato mususu mona kangi longi mususu mona mutu ezana ti lia kite biso no mitu ya lia kite ne to sabo mais ce doké na poto mitu rentrer lomba makiko rentrer alors et puis na tuni c'est une question vraiment ningi no kondi boyo non na kondi te yo moko mona ka mboka ngo ningi ezaleli mais pour Kabila les pères alors on a vu pour Kabila les pères ba cantine ba makambe belé mais comprendre que non des gens ils souffrent vraiment sérieusement parce que na aidé batu ya trop na utaki poto hein na sali si batu belé na utaki poto na ina mbongo na ngai na zilaki mbongo nyoso fa il faut essayer là aina comment eti bango nyoso ni batemi au les entours na ngai oyo
Ce que on a ceci, on peut s'adapter si on a vie normale la ndenge zalaki aboye. Si on activité ni oyo, on peut ça la pona en fait au lieu de mon on tout na batu. Et sili. Est-ce qu'on a simanango, il fallait quand même vivre aussi, vivre comme il faut. Si on a minité bo activité ni ozo ça la pour survivre comme batu ni oyo boyo. S'adapter avec mon aussi. Ok, na ami moko boye na tika ye awa na Kisasa, to bana kokola to bana mike, to na bango sima lopango na seti, to na kokola na ye, mais ye azaki peintre auto. Donc yende mutasala ki ke yisinga bi masala ngai, oleo ke kotambola o ke kosenga batu bambongo. Bon, kosenga batu bambongo te, nonga na mwana poto na okuta na mwana poto na ngai na webise ke non, na besoin mbongo, opesa ngai mbongo. Oloke no senga ndenge wana toye kolana na moi oye kolana na Kisasa. C'est pour cela que je fais la peinture autour et c'est la peinture autour dans le fandi na comprendre produits chimie na comprendre que ça boye après to kabon na ye na miwana nde na ye kokuta na siko na millier oyo. Hein? Je fais des petites retouches, mais ce qui n'a jamais tout kananga moko ya bien que non, faut na sala kamnya mobimba na kena on est na garage na bimisa ah na kena on a garage ndé na gros sala ba défi na sala mutu kananga yi. Vraiment donc tu te rendre compte que ndeko boye aye na Kinshasa na bosse sous prénom so vous rappelez? Je m'appelle Bila Lelo Jean-Marie. Bill Lelo Jean-Marie. Tant on s'est retrouvé en Kinshasa, ndeko na biso Jean-Marie à s'adapter quand même dans la situation oyo boye ezapé na Kinshasa, à apprendre des métiers pour à vivre. Malgré tout ça, tout ce qu'il a trouvé comme difficulté na Kinshasa, amikanga isinga na kingote, bozomo nae na courage oyo azana ngoya ko s'exprimer et surtout que ayebidi nyazo sala pezo comprendre nyazo sala. Mais question mo elinga na mutu. Et si elle a opé sur ton fan na lipongi na yo quand ça peut ozonga susu na Europe to na mboka mususu ou ali banda ya Congo na expliquer que déjà que j'ai mes petits neveux hein au moins na ya o atinanga za na ma campagne atinanga na France na ici quoi na Canada et hier on a eu ça qui dernièrement et puis bat na mairie bandima qui dit que non nous connaissons parisien dépôt parce que ici maintenant je suis en plein tenir à Moussala. En plein de tenir à Moussala quoi. Ok? Mais il faut battre dans nos photos à tata européen. Hein? Tu comprends les sous on est nésali. Donc banaser babenga giser et puis babi non tout le monde non kokona et puis azo mamba politique va mamba belé. Donc na osonga ngai. Et un problème était, j'ai mes neveux qui sont en Amérique, Canada, des nièces qui sont en France, des petits cousins qui sont en Londres, et puis je suis tranquille quoi, voilà. Vous êtes tranquille, sans inquiétude, donc ce moment lui va se concentrer sur ça. Même pas des jours. Donc vous avez la confiance dans le fort. Ce qui nous vient de titre, il y a des effets nangai ou on dit manayote, mais faut on dit magaka pour ne faire mon azali ministre il y a nini il y a ACR. ACR Zanine. ACR. Donc c'est des gens qui viennent prendre des immigrés ici, des étrangers ici comme lui il est au Canada et puis ils viennent prendre des immigrés ici quoi. Ok donc il y a au Canada, soit on a besoin de récupérer au Canada donc on va récupérer facile. Vite fait bien fait. Donc je crois que déjà Ndengazana ne vient déjà au CP là. Ndenge a monio puisque Congo qui na Canada et landa makana au Sarnate, Congo qui na Afrique du Sud, na France, na Europe mo bimba, na Amérique mo landa makana au Sarnate. Bango bilonio so moni ndeko so Jean-Marie et je crois que bosi occasion oui ba su histoire na bien puisque boyebisa ki biso to luka eli susu. To na to solo na eli susu puisque la fois pas to solo ba solo mususu. Bonga bo mona esko avec tenu solo ndenge ni azaki refoulé. Pour comprendre que Azalaki pendant période il a fallu renouveler les papiers. Bazoki retard et renouvellement de papier ndé ba ko récupérer ba refoulé en RDC depuis 2000 mois de mars bien entendu nandinga vandi en Kinshasa à s'adapter la population de Kinshasa où il y a de cela 11 ans à l'époque à s'adapter et depuis quoi depuis 2000 11 ans les sous donc vous comprenez que comme pena aguerri et puis il y a un métier
na Kinshasa awa akomi kosala pe fort ya koyeba ndenge nini bakino oyo atikaka siro na yokuta ba mike nzoto mike ndenge nini bavivaka ye mo pas s'adapter et puis na ye mo pa yokoma benzo to mike par rapport ndenge otika oyo ouais, parce que la condition vie sociale vraiment c'est la merde, hein. C'est la merde à condition que mboka ezanango bienté et puis tout c'est là les vieux yemogo aya l'accent la photo pardon les vieux yemogo aya et puis toye bani to ça ah et bah numéro ça là pour na biso quoi la sociale tout d'abord. Bandeko babolingo bino moko bouti komona pe kolanda oyo ndenge nini eza kolakisa ete irresponsabilité ya moto oyo aina na un pays développé avant di bambula à apprendre rien à encaisser rien ya wana pe ndenge bomoni azongi na Congo wana azongi pe maboko pamba azongi pe mutu vide ya wana ekomi ete bato ya Congo bakomi susu ko apprendre ba métier bandeko ya wana ozomona ete o pezo ka mutu zéro à la base ndenge balobaka okomi na poto awa ata ozuna numbongo te luka kolinga ko apprendre peut métier ko biksa tozali na avantage pona nini tozali na facilité ya ko apprendre mingi mais ba congolais balingi kaka kokuta na bisika ya babozoba na ba château rouge ko beta ba masolo ya babozoba ba makambo ezanga tina ko loba n'importe quoi ta ezoleka 5 ba miyeba yanga na bozo ko mona na bato mosusu bazali ko bunda lelo pona makambo Congo ba yaka na poto na loyenge basali ba loyenge je pousse ni lelo bande ba eko sutuka kanda wana siko bazui batie yango na makambo ya Congo o Congo nde boye o ba konzia mboka na biso bandeko botika ko distraire bato wana nde ezali distraction ndeko soko yaki na poto awa balobi vie eza na retard te soko monete AGC poussani luka wa prendre métier ozwata moi quelque chose okoki kozonga na mboka na mwa mbongo na ope okosala mwa likambo ko s'en sortir nde loko bato bazali ko bossa na bazali ko yebate bato mingi bakotela kilo yenge tala lelo siko pe ba mobutiste oyo o mobuta mesani saki bango ko zombongo na kesi ya leta ofele ko zobambongo sans même ba bimisela yango ba motoki yango no moni tango ba ye na poto awa bazali ko kokate ba komi ko influencer bato mosusu na makambo ya ki rebellion kaka ndenge pe ba mosusu ba mobutiste mosusu ba kendeki na niveau ya Afrique du Sud ba komi kuna bazali ko kokate ba komi ko influencer bato na ndenge ya ki rebellion mais boye bakaete eloko oyo bozali kosala bokokamwa kaka ndenge ekotournele bino mama Rosalie nazongiseli yo maloba. Merci mingi papa Roger pona kozongisela ngai maloba na oyo etali sujet ya mwana mobali oyo pona ngai na koloba ete azali penza fene ya bolole yango ete ngai na koloba pena ndeko oyo soki kalala yango na koyebisa na kalala elingi koloba teke soki ozali moto ya IDPS moi ba makambo nyonso to ezali kobima kaka na ndenge ya moto ya vie privée ya moto personnel ozwa bokotisaka yango na makambo ya Congo kozanga ya mwana mobali oyo elingi koloba teke lelo nde po ete pays ezali na boyende mwana mobali azangi mwana mobali oyo soki lelo se retrouver te azali bolole oyo tokoki koloba ete azali bolole bandeko ozomona kaka na explication na zoloba ete na yaki na bambongo na ngai alors que na utiliser yango na lokola azalaki na encaissaki rien na poto azongi na rien na 00 yango na pomoni te azongi na mbongo na Congo asali pe loko ta zongi ya 0 sikoyo moto ya Congo akomi kozwa pona ko apprendre ye lisusu métier bandeko ezali soni mingi babiloko ya boyeku il fallait pas aleka liboso ya ba caméra pona koloba ezali mawa mingi po ete azali moto moko oke na yebi kutu tendenge ni na koko qualifier ye alors que kalala tika ba comédie na yo zali ko sala oya ko kamata makambo ya mwana mobali au privé irresponsabilité na ye moko ki feneya na ye o kamata banda ko zwa yango ya ko kotisa yango na makambo ya Congo pona koloba ete tala mboka na biso lelo ndenge ekomi parisien ba refouler tala pasi ya mboka nde komisie boy non akomi bongo parce que ye moko lingi ko apprendre te yo kalala yo lingi koloba ete na kati na Congo wana bato bazali kuna na Congo o ba debrouiller ka bien ba se retrouver ka bazali te yo moko kanga kalala
tala stratégie na yo zalaka na yango ya micro na yo zali kotambusa yango kokende kozwaka ba information ya mabe po tinda na poto bazwaka bambongo batindela yo ozali ko se retrouver te. Alors ndenge nini ye moto awuti na ba pays développé akoki kozala na ba idée te oyo akoki ko créer soki aprenaki métier akoki kosala ba makambo pe a se retrouver yo zomona moto mobimba olobaki nakendeki na mbongo na nga nazongaki na mbongo na ngai ya ebele penza mais bato bazwizwi na pesi na bato banini mbongo esili bandeko ezali pasi pe mawa c'est que mwana mobali yo bandeko ayeki na poto asali rien encaissé na epe rien o monaka bato oyo bazalaka ntango mosusu bato ya bashekula bato oyo babandaki kotekisa ntango mosusu baputulu badiamba bamakambo ndenge na ndenge mpe yango na ekomisi ya eboye loyenge oyo ayaki nango na poto yango na pazwi rien yango namoni mpe famille na ye batiki ye mpe lokola punition azala nanu ndenge wana pe koyoka pasi pe mawa moto awuti na grand monde azongi moto oyo awuti aza na pays développé pays sous-développé akomi koapprendre ye métier likambo ya kokamwa yango wana bandeko tokosenga na mwana mobali oyo kalala lukelaka bato bareportage ya bien oyo ezali buzoba parce que irresponsabilité ya mwana mobali oyo eza na rien à voir na makambo ya ki pauvreté oyo bato bazali na yango na Congo elingi koloba te soki azali komona pasi ozo makambo ne komake oyo Congo nde boy non alors que ye kutu ndenga wuti na ba grand monde na ndenga zongi tanga monaki ete bato bazali na mwa pasi wana alingaki abanda kokotisa bango babula banda koloba ete bon omoni mboka na biso ezali bo tala soki osali boye ekokopesa soki tosali bo akoki kobanda kopesa bato mayele mais encaisse na ye rien na poto akopesa bato mayele ndenge nini yo ozomona ete awuti na pays développé mais ayebi teke na Congo ndenge avandi wana mabele na biso ezali riche akoki mpe koexploite yango na mwa mbongo azalaki na yango wana aluki mpe bato baza kosala babilanga banini aluki ata mwa terrain moko baza kosalela ye babilanga banini ase retrouve basekele ezali ebele yo moto akoki koganye mbongo na Congo mais lokola azali kaka moto moko ayaki kaka na poto tika kaka boye botabataba yango wana mpe bomoni asuki mpe kaka na ndenge ya botabataba. Point mosusu ya oyo tokosukisa émission na biso ezali bongo point oyo ya ndenge nini Joseph Kabila apesi commune ya Kinsenso Valère na Kinsenso bandeko tango Mobutu azalaki bino nyonso boyebi yango ndenge quartier yango ndenge commune yango ezalaki soki mbula ebeti fo bato ya Kinsenso bakende congé na matete bavandi mwa quelques jours soki mai wana ekiti bato bazongi na tango ya nani ya Mobutu nalobi malamu na tango ya Mobutu bato bayebi yango malamu bon botala sikoyo Mobutu asali 32 ans bato ya Kinsenso banyokwami pendant combien de temps mais tala sikoyo bandeko Joseph Kabila ye a raisonné bato ya Kinsenso asaleli bango bamakadam lelo Kinsenso ezwi mwa valeur bandako ya Kinsenso mwa prix emati lelo soki oza na Kinsenso lingo teka ndako na yo okoki se retrouver na mwa quelque chose na maboko po ete bato bapesi mpe kwa ya Kinsenso valeur grâce ya nani ya Joseph Kabila mais ntango ya Mobutu bandeko bato mingi kutu ekomaki kaka ta soki avandaka na Kinsenso ona avandaka na matete azoka soni ya koloba ete navandaka na Kinsenso po ete ezalaki bisika ya kopola mais lelo tala Joseph Kabila akomi kosala komodernize bakomine wana nyonso tu po ete congolais nyonso ase retrouve yango la tozali koloba bamobutiso ntango basalaka makelele ntango balobaka il faut baraisonnaka malamu po ete makelelo bango basalaka bayebaka teke ezali na yango kaka nde bozoba bango bakokosa nde bano babotami na poto ya banini mais biso bato toyebi réalité bokokosa biso te yango na bomoni bato mingi na poto lelo balingi lisusu kosala lit na bakombata te mpo bamoni ete lokuta eleki kaka ndenge toyebisaki bino bandeko bango ntango bakosaka bayebaka teke lokuta na bango ezalaka na date d'expiration bango bakanisaka soki bakosi etikali éternellement mais tango vérité eyaka nde ezalaka moment oyo date na bango ya lokuta ya expiration ekoki yango namonaka bato mingi soki bayebi vérité boye bandeko nazali koyebisa bino ebongi malamu ndeko
yo moto yaki pona kozwa mayele na poto zwa mayele na yo kanisa libota na yo sala pona vi na yo kokanisa teke lelo ndeko ndengo ozali awa ngwanda zali wana yende moto akosala tu po abongisa vi na yo ata bamakambo bazali koloba bobunda bosala bopoto botola mboka ngwanda aza capable mpe bobotoli mboka boke na mboka wana bokomi lokola deja azali moto azali deja na makanisi ya mabe machine ya oya ye ya koboma ezali kaka yo kanisi moto lokola ngwanda ye azwi bokonzi na Congo mais bino nyonso to bobandaki na bamasolo na poto akobanda kolesa bino bapoisonte yo yebi ngwanda te boyebi ngwanda malamu te yango na tozali koloba bandeko il faut boyeba ndenge nini tokoki kotambola tala dernièrement awa bandeko po mona ete lokuta na bango ezali kaka kokontinue bauti kobimisa baimage mosusu oyo balobi ete o vérité ya Joseph Kabila bazwi soki baclochard nini wana bapesi bango bambongo po ete balobaka bamakambo contre Joseph Kabila bandeko bainformation moko ozomona kaka na bainformation ngo bacontradiction na kati lokuta mpe na kati bandeko balobi nini oyo basalaki bankete oyo bakei bo bake lokuta na lokuta bandeko baza kopesa na batitre mosusu oyo Joseph Kabila atangaki place bo balobaki atangaki bo nzoka nde bamakambo nyonso bazali koloba bango moko bazali koinvente yango bandeko kaka ndenge tozali koyebisa bino ete ngwanda na mulopo oyo tata oyo ya muyibi oyo bandeko bozela tozali kokangisa baelema ya histoire na ye bokokamwa na mokonzi moko pe azalaka na Congo kuna yebi ye malamu mokonzi wana pe apesi biso ba histoire na ye nyonso tu ya mulopo bozela tokobeta yango tokosalela yango émission bandeko na banzi ete bokosanza tata oyo ya mulopo bokomona ete azali moto te bino bozomona moto mobimba anéglige meme mama na ye na kati na Suisse bandeko ba information tozwi mama na ye kuta zo souffrir na Suisse mais tala ye aza koluka makambo nde ya Congo po ete alobi nde ye nde apesa solution na Congo bandeko oyo kutu mama na ye vi ya bandeko na ye na mama na ye na Suisse akoki koprendre yango amete kaka ya makambo ya Congo nde akokende kosalisa bakongole oyo bazali ebele na Congo yango na tolobi bandeko bobanga te tozwi ba information ebele pe ba information mosusu tozwi yango epai ya mokonzi monene oyo azali kuna na Congo oyo apesi biso ba verite ya mulopo wana tokoloba yango bokokamwa pe bokondima te bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango tobombeli bino ya Radio Zumel 1000 merci bandeko babolingo na bandi duti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolikisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bokonde kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwani na bandi ete mbala ya nsima biso boto Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zumel1000.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini